Et voilà, c'est votre frère Mbuta Nzinga Kawandiako, Mfumandamba Mwanantsuni, Bamute Bayaya, Yenge Kieno. Je vous avais promis, parce que je suis l'aigle géant du Congo central, Naïbsa Kibinuke, place nyonso o ezali problème du Congo central, to peut-être intérêt Congo central, place nyonso o ezali boane ya malamu, o il faut esa la keba bena Congo pa kene liboso, to o il faut esa la que l'Afrique noire et kene liboso, aigle géant à Kokoma. Vraiment, Nazali na mon côté, Nazali accompagné, Nazali ensemble, na l'idée de Moko ya Mounene Oyo Mouyebi, mais tout le Kalamini était dans représenté Bino, Yende et Touye Koubeta Masolo, il y a journée, il y a l'élo. Vraiment, tout le côté na Mozino, il y a des solos, la biso, na invité la biso, vraiment, vous avez la patience, na ko passer Bino pour que vous ayez nani Toyambi, l'élo, vraiment. Kaka na makasi ya chaîne na biso Bam TV vraiment toujours koluka ba information ya solo na yango soki tozali langage moko na cameraman na biso Mbuta Mawete na kosenga ye afongola biso pour que ba Mbuta ba mona déjà nani yango Mbuta Nzinga ayambi et en plus to kosenga ye pour que se présenter parce que Sagesse Congo et pesi biso permission te ya kotuna mutu kombo to ya kotuna mutu identité mais et to kopesa ye maloba. Et Sagesse Congo, et ça a une formule où ils allaient pour que Moutou avant à son maloba à se présenter. Donc, cameraman a biso font la biso pour que Moutou Bamona tous allés dans la place moko. Et j'espère que vous biso déjà. N'avons pas déjà. Nous allons en tout cas les connaître directement. Baya Maimona, Mouta Menga, Mouta Teza, Mouta Kanda, comprendre Mbuta Nzinga ayambi inani lelo na yango to kokende mbangu et pas ya Mbuta na biso vraiment mfumu yenge. Mfumu, j'espère que vous pouvez se présenter parce que Moko Yebi na culture Congo Mutaza avant son maloba singeli à se présenter na yango la tiki vraiment charge wana pour que bandeko o nan bamona yote o ba jour al bosso ba monyo pour que ba yeba nani yango azali liboso na bango maloba azali pa na Mbuta. Ngumbwami sita nsoni zenu. Sita nsoni zenu. Mfumu ndamba tata bwende. Muno ngina mfumu ndamba tata bwende. Mfumu ne mona kiesi kya kingi paske muntu uji kuntala kanda di mushi tuna yani mfumu ndamba mono mfumu ndamba tata bwende mfumbwami moda bumfemibo sita nsoni zenu. Ingeta, bande konabiso vraiment de partout là où vous êtes. J'espère avez-vous compris. Ozali aito mutuko azali en face nabino ezali nani ezali Mbuta sita nsoni zeno. Wana ezali présentation par rapport à l'identité, par rapport parce que biso na culture Congo to tambola kana bakate électorité à l'époque de l'homme Congo to bandai comme mabalu villa donc ndenga memi lu villa na ye donc place nyos awokene ba koyamba ye vraiment na ndenge esengeli pour la bino ezali ba accueil royal et pas la biso ezalaka pa mutu nyos ba accueil royal il suffit aux ala comprendre na ba identité na yo vraiment to ken na lomba moto ba vraiment Mbuta sita azali nani parce que wana ezali identité. Voilà, c'est présenté. Mais tout le monde mango to ba Mbuta sita azali inani mfumu Mbuta sita en tout cas bande ko za ba yeba ozali inani professionnel yo nini ozosala nini actuellement ngeta matodo mingi mfumu ndamba ngeta mono penge na mfumu ndamba ngeta mkia kilungu mkia bibilungu ngena directeur du bureau politique de Bundu Mayala, les partis chers, il y a honorable yeto, chef coutumier yeto ya Bakongo, koni ya beto ya Bakongo, longi a Congo, et longi ya Afrique. Donc, Monongena, directeur du bureau politique, est chargé de l'organisation du parti Bundu Mayala. Ingeta, Bamuteza Bantu, vraiment, mes chers compatriotes, vraiment, Bozali Koyo Kabino Moko.
onga na yoka kibiente mutanzinga aso bandela azali chargé ya bureau politique ya mfumu Mwanda Nsemi l'être saint de l'Afrique centrale Nema Vouemba Ngossi l'homme aux situations difficiles le fils du léopard le grand Wale Sanghaka donc mfumu ya bureau politique ya Ngaka bongana beso lumweni j'ai chargé à organisation ya parti. Voilà, il est chargé ya organisation ya parti politique ya mfumu Mwanda Nsemi. Donc imbuta sita. Vraiment to yeko lobela vraiment o etali parti ya mfumu Mwanda Nsemi to relation ya mbuta sita actuellement mfumu Mwanda Nsemi ezali na niveau nini to ezali na degré to parti ezali na niveau nini. Yango to yeko beta masolo to ko développer makambo ebele parce que boyoka ki oh mutanzinga tunandaki mutasita alele côté mo buko ngonu sansene kinsesi ye kinango fuluke kinsesi tusadilanga kinsesi fuluke kinango tusadilanga kinango et aujourd'hui nous voici encore ye mutasita ye mfumo sita mpasi to sala développer mambo betu ko amisa bantu. Alors, mfumu, utuka ambeti, bien c'est sur nos relations actuellement dans mfumu Mwanda Nsemi les grands de la sagesse Congo, to na parti BDM actuellement ezali ndengeni. Est-ce que ça toujours na niveau yo et tu yebeli tout na niveau ya likolo to ezali ndengeni expliquer pas tout vraiment balanda parce que ebele parce que benga biso oh mutasita invisible, mutasita comme cela, oh mutasita kutu, lele kwani tulu en tout cas informer les mfumu pour qu'ils puissent savoir vraiment le niveau où nous sommes actuellement immédiatement mfumu. Matondo mfumu kindamba ngeti vutu kidera ya kankumbu ya mono bandu batomo bakula sita nsoni zenu izole levova sita mundu le mbubutanga nsoni zenu izole levova eza soni na bino posita bota bana 10. D'abord relation za mono ye mfumu Mwanda Nsemi zena intact buena zabi la Mwanda Nsemi enkia mvuna nzaya muntu wa mfila kuna kwa Mwanda Nsemi mbuta Jacques Ansumba tu ne sais utiliser Lingala parce que sur 100% de diaspora, tu as 90% ils mettent ça en Lingala pour que vraiment un message est comme le bango na bato iti na banda kuna bango parce que 10% au bazo ko bunda pour apprendre les langues le ko ba ya ba imona bazo ko bunda ba apprendre les langues ba ya dessous bazo ko bunda ba apprendre les langues alors muta na ko préférer vous voulez na Lingala pour que tout le monde puisse entendre de leurs oreilles ingeta matondo mingi mfumu kindamba na lina lobake relation o ya ngai na Mwanda Nsemi ce n'est pas ndenge bato bakanisila kango mfumu Mwanda Nsemi to uta ne musika me mutu o ya rekomanda ngai pa Mwanda Nsemi ezambuta Jacques Ansumba ye mutu a rekomanda nga pa Mwanda Nsemi qui est Jacques Ansumba. Jacques Ansumba azalaki boy ya Peteyon awa na ville de Kinshasa. Yende mutu accompagnaki mokonzi na ye, patron na ye na Lubumbashi à l'époque à Katanga. Tango akomi kuna asengi akene komona mbuta muntu na ye mfumu Kimbangu o azalaki na boloko. Tango bakomi kuna asengi ye mutu pe oyo azalaki kosala interprète parce que grand frère Kimbanja adjudant Kakala yandi mfumu ya armée coloniale kasola Kakala interprète auprès ya bantu bana bakona bakala kuna talanga mfumu Kimbangu parce que yandi manianga Kakala Nkongo Kakala wazaya Kikongo pe wazaya Kiswahili wanga ni bukalwaka kuna programme ya Bwala Diadi mfumu za Kimbanja Ansumba yani basisila mpebuka wa muina ndangu vumuno ngizidi unatuka kumputu umboke lengele ku
yani bonge mbuta sita bangemi vo mbutu wa kufidili kumanyanga parce que en cette époque nazalaka vice-président na comité urbain de ville de Kinshasa au sein de l'UDPS chargé de la sécurité. Chef ya mono ya kala mutamundu nani oya bato abandundu viembo ngeme wakala mon directoire ya UDPS parce qu'ils étaient 4. Ngele kumtala ya niveau nge buta sita tumwe niveau bakala wena to moniki oza mobali ondimi okufa pona moluba wana mais eloko nazoko senga yo yekola kuna komsatangu osisa ko yekola okende komona mutamuntu mwana nsemi parce que yadi en tout cas salo kiketa sala mawoto maketa sonika tumwe niveau yadi una sala ngolo pour mukula kanda de bakongo meme ka mu Afrique moni yubu sikweke na yani vo sabu gidikwa ko simu parce que inantangu mutamwana nsemi en cette époque là azaki ko sala azako yamba batunaye na bandari ngana ibise mengana ibiete abinanga kende kaka ko yebisa yeke mbuta zaki ansumba mutatini ngai na yako mona yo na mula na komi wana komi ngana yebaki nanga penza ndenge bazala kate ali binanga no mbuta sita ko bantu bisu kutela teka zabi sa vila lwako mais makungu deja ma mpene ko mpene kaka nkumu mono ke mbono mbuta sita yana bonono lungialo vila la ko nge mbuta sita minke mko no mono musiki ndamba tata bwende yango matondo vwanda ba nkiwiziti oye ko sala nini vraiment na yebisi no mutazaki ansuma mutabenga kingai na utipa na ye ayebisi ngai fona ya kotala yo parce que yonde mutozoko bundila nkanga bakongo alors alobi na ngai même muzana kata UDPS mais musala ozo yekola kuna pemena kisekedi oya kosala ngo na tangu mutamutu na biso ne mwana nsemi kana sa créer parti politique na komi kuna to soluli na mutamuntu mwana nsemi ayebsinga mutasita merci beaucoup mais bungi na sa créer parti politique kuna ntwala foti katu kama UDPS wiza comme ça wasa organiser parti wa organiser penkango bakongo bana bana tamudila mu parti ina wana ta parti yenkango bakongo ku pouvoir pasi bakongo pe bavutuka mu niveau yo bantu bako babakina nkamvu ezakina mula nini la époque là c'était en 1987 87 oui wana na banal tangu na utaki en relégation tangu na ye na uti relégation parce que tangu bazongo mubuta zongo sakinga na mboka na relégation bato nyonzo presque bamanyanga oyo vraiment bazako la na politique ya mboko oyo bayebaki ke non bantu bole mubutu ka vuto dikuna luozi mbuta sita nsone zeno ye muta luozi ngana zwa ki chance ou malchance parce que mutazala ki président ya un père na tanga comme on a été son âme repose en paix azaki beau-frère na ngai asensibilizaki bamanyanga nyonso chaque vendredi bazaki kobenga ngana ke na luozi bamatisi nga na kiti batalaka ngai soko na kimi na kinzonzika bakanga ngai bazongisa nga na kinzonzika parce que Mobutu apesaki ordre soko ba relégué yo okoki kozonga liso okoko bimate okoki ne pena village mususu kaka na village batindi yo kaka na village batindi yo ba relégué ka yo wana usalaka ma bemoko awa ya mwana ba relégué on azala ki déjà muto UDPS parce que na UDPS condition ezala ki kuna pose la cofondateur de UDPS il faut être relégué 3 fois et ubibaka nga yo 3 fois donc l'état mutozo ne bakayo yebisa mutazaki ansumba absinga boye bisa mutasita aya nena kendeki kotala ye nde apesa kinga conseil ali to monike na musala oyo ndongi keta sala o musala mwana nsema zo kusala na ndenge yo ozana courage wana fo yekula malamu fo tala ndenge makamu ba parti ya UDPS zali organiser comme ça tango kozonga epa ya mutamundu ne mwana nsemi comme ça
bo organiser et loko wana bo sauver quand même biso bakolo. À ma grande surprise, tant on a quelque temps la mutamuntu mwana nsemi azo yebisanga mato bakaka wana. Mutasita, merci beaucoup na courage na yo, je vous encourage. Il faut tika la kaka kuna parce que mono kuna ntwala à la longue na ko créer parti politique makamoti nzambi nga kuna ko organiser yango parce que soki ozoko sala politique so boza na parti politique faut boza la peine à église na bino o ezoko sambi la pona kopesa courage na bato oyo bazoko bonela mboka. Donc yo mutasita zala kuna tango na ko créer parti politique ozongi na katia famille na yo parce que kuna ozakaka monati en kutu donc ozali porteur de malade ngana zoko tala yapi no alobina ngame mutasita ozotala ngabo mpwani na yebi ke kiseki dalinga kayo mingi parce que azana besoin de conseil na yo azana conseil ya bakongo mais ozali kaka mumeme en kutu kuna tangu ngai na kusala parti na ngai ka parti na biso okozonga pembeni na ngai okozonga na kati ya parti wana o organiser ngai moko naza kondima te nazotala ye meko elo okuto créer nanu te ngai bakanga mbala na UDPS bazongisi nga na mboka nalongwa kuna pa nazomonela pasi naya na eloko oyo nanu sali nanu te aseki abina nga mutasita ngeye kuna kuza sadisa parti yo de mutu ya kusadisa parti wana fumu en tout cas point aux armes sensibles mingi parce que na yokali sur quelque part est-ce que mamuta o ezalika ke kipomba to ezat na likamu opna eleka o ezake mfuma na sima ayebi to batu susupe ba conseil musu to batu o bazala ba terrain bazala wana to ndenge ni oyebi mwana nsemi tango ezalaki goyamba batu na bandale na riflare ngeta non pas flare na mola mitango za kolobango bazalaki batu wana yo je crois bakufina to mutamaloza na mutankazi tous ce n'est pas si longtemps avant hier hein oui tango depuis tokenda na consultation et pas ya Félix Tshisekedi na zonga kikaka pa mwana nsemi avant hier tellement batu babengi ngai batu mususu babande koloba na ngai kolingaka mwana nsemi te parce que soko lingaka mwana nsemi yo sita vous êtes parmi les gens qui ont organisé IDPS ou ba rendre IDPS makasi comment maintenant ba pêcher ba responsabilité directeur du bureau politique chargé à l'organisation du parti eza par terre parti eza kaka boye tozoko yeba te tozoke ne wapi toza wapi esika nini tozali yo povane na ndako na yo ozosala eloko te c'était mardi mardi oyo lelo toza dimanche mardi oyo depuis tokenda na consultation na kende ka pa mwana nsemi mardi oyo ba oyo babengaka kuna bayibi c'est comme ça bato balobaka na ngame ndenge nini nkaka zoyamba bato tozomona bakuna bilongi to yozalaka te mais nga naza photographe te na vana mingi pemeni na bakunzi na Kisekedi est-ce que po bayeba ke ngai nalingaka mwana nsemi fo mikolo nyonso nazalaka pemeni na ye bazwakanga bafoto na kozongela nanu wana bongo na koya koexplike yango apa nayebisaki ye ke nkaka oloba na ngai na bandali na 1988-87 ntango créer parti politique ngai na koya mpona organiser parti wana mpona mino parti wana na pouvoir ntango mwana nsemi nake kotala ye na boloko na makala ntango anomaki ngai directeur du bureau politique wampuna azalaki wana ngoma azalaki wana na oui na nani na chef ya Gindabi lero wana ponga na ibaki bango Kibinda azalaki wana na chef ya Gindabi parce que Kibinda azalaki charia ba a présenter kinga mukolo wana ke ye mutu azalaka responsable kunja sanda ko akinabi ayebisiye mikolo oyo nga na kozala te mokonzi na bino ye wana nayebi omoni pourkua nandimaka mwana nsemi mpo alobaka bamakambo oyo esalamaka pe alobi nanga mutu asita bakokombattre yo tititititi me nayebi koza mobali tu vas pas te laisser faire
wana na komina nous-mêmes directeur du bureau politique bato bayebite tango ngana ndimi ayebisi ngai il faut organiser parti yango wana alobaki na ye bon muta liboso na kotia président ya parti ezali professeur Wamba de Wamba na mutu na tiaki malgré leki nanga wa mpuna azalaki président azalaki wana nalobi no yete na kotia professeur Wamba de Wamba comme président ya PDN mwana nsema tuninga eske akondima ngana tuni oh mais eloko moko te ngana yebi na koko senga professeur Wamba de Wamba tant qu'il est en vie akoboya parce que quand il était encerclé na Kisangani c'est Sita qui l'a sauvé na kutanaki na Moussa comme na Moussa baza kusaba ba rébellion na Bruxelles bazaki na Kazati banana na Kadima na la mer Maine il est encore en vie na yebisi eta là soki mwana nsemi ako parce que tant bazo expliquer nga situation wana pour ba yebisaki nga déjà que il était à la base de ça pour que babo mama nani Wamba de Wamba na yebisi eta là soki professeur Wamba de Wamba akufi na Kisangani yoko tia makolona na Kisasa azotala soka tuni bato en toi tu es tingami o kaka ngana yebisi yo yango wana la mer Maine seki chambu ikadima seki donc même si kaka ngai lokula na lobi que c'est lui le directeur nana président parti akondima moi n'enseigne à télé à ce à lui merci beaucoup parce que vraiment Mbuta Sita musala o ngana sali pendant 30 ans na lingi quand même bakongo ba comprendre ngai bakongo ba comprendre ngai pour que honneur ya bakongo ezala sauver parce que siko yo lokula nga bakokanga ngai mutu mususu akoyi kokamata ba responsabilité ya parti oyo akele nango ti na pouvoir azaka ezaka parce que musala oyo osali tango mpuna ayaki koyebisa ngai ke ngaka mutu atindi ye tango bazalaki encerclé soko mpuna atindeki mpuna te peut-être lino boyeki no mais tango mpuna ya bandi koyebisa ngo grand frère omoni kaka bandeko mpe ebele baza kuna kolanda makambo oyo bato balobaka te o kaka koma ke no yo osalaki boye tout ça kolanda yango te toyebi ke yo ozalaka na yo conflictuel te ozalaka na yo conflictuel te rancunier te donc oza obligé vraiment soki olingaka bakongo sauver bato oyo baza kuna na bunker biso tozalaka kuna parmi bato bazalaka atuninga soki mama azali tango ake kotala mama na ngai mama moni ye mokolo wana mama tango ake alisombela ngai vitalona mbele parce que biso nyonso ekanisaki kaka wa mpuna akufa c'est lui qui m'a convaincu abi problème eza te tango wa mpuna akei c'était vers 11h nabimi na mutuka na nga oyo bozomona oyo nakutani na bakongo nyonso oyo nga nayebi oyo bakoko intervenir bango nyonso bakongo baboyaki balobi tokolanda makambo moto aliboma wana te daye aussi toyokota makambo wana pour causa no moto aye de presse tout ça ye azosala bamakambo na ye abi non soki mutu na yo ndeko na yo aza na pasi aza na baproblème sauve ye nano na baproblème aza na yango bongo ntango akobima na baproblème opesa ye conseil nazalaki koyebisa bavie wana ya bakongo lelo na kotanga bakomba bato te mais comme nga nazalaka nanga tembre un jour okuyana na kotanga namonaki kingani nazali awa baya tosala na bango deba pourquoi baboyaki mais lelo nazomona bango batosala défilé kwena kotala mwana nzela me balobaki na nga aza moto aliboma tokolanda ye te omoni nde nake komona Albert Muleka c'est grâce na Albert Muleka tango namoni ye abengi bakonzi oyo babengaki tia ye kobenga général Olenga azalaki na mission na Afrique du Sud ayebisi ye non soki kokutana to wana alobaki komona nga te ye asengaki kaka noko nalingi namona ye azwi ye alobi na ye soki olingi tomona nabenga nga jeudi mpona kozonga vendredi overifie soki nazongi général Olenga omoni bakoma bakonzi batangaka ngo te mais je crois que les Bakongo sont mauvais baza vraiment banaïf nakoloba bulimisa ngai mais ndeko na bino aza na pasi
non aza moto aliboma soki okufa na ye général olenga ayebisi na Albert Muleka non noko nazali na mboka te nazali na Afrique du Sud benganga jidi en bref jidi abengi ye alors non nakutaki kozonga na kozonga lobi tokutana kaka dimanche nde dimanche wana général olenga afixe biso rendez-vous na ferme na ye ntango général amoninga alobi nanga oh même monsieur Sita boni mais comment mais ça fait longtemps que les retrouvailles to yambani wana tout ça oh ngana alobi nanga mais ayo zoyebisa mena Albert Muleka mais yo Sita penza obi na kangaye général olenga kanga parce que na kangisaki ba Rwandais ba commando ba cadeau ya ba Rwandais ba betaki masasi na kan chacha yao tango bake kukamata bandako kuna basoda wa bakadoko babotoli mwasi ya komanda moko oyo batinaki na kitono donc bazwi mwasi na siko komanda wana tango azongi alobi non comme yo ozwi mwasi zona yo mwasi mibana na mibale botaka bana misato na linga récupérer ba discuter kuna komanda wana ke komata baninga na yeba kadoko ba yeba bete masasi et moi na ba responsabilité na zalaki nango parce que ce qui est le conseiller spécial chargé en matière de sécurité à Zalakité, c'est moi qui étais resté presque le commandant à cause de la décision. Il y a vu la Kinshasa Awa. Na pesi ordre na colonel Lumumba Bakangaye. Oh non, voilà, Baniko Beta Massas, je dis, vous devez vous défendre. Parce que changer bâtir, Bakadogumi Balé Bakoufaki. C'est comme ça, tant que général Olenga Baye Bakeneki la mission. Yé. Kazadi Oazaki chef Nangali, général Olenga, général Munene, na Joseph Kabila. Kaka na aéroport wana tango tokeko yamba bango parce que na kengo yamba bango akanginga ayepesi ordre na basoda na bakainga na amekinga na kasote tango zonga na biro bakainga na biro wana. Na sala 15 jours pour avoir donné les instructions sans demander l'autorisation ya chef Nangali. Sikota na muninga oh, nana kanisike ko ya wate ozakara nkimenga mais d'ailleurs bino bakongo pour mona na bino na kimbango na bino wana to sekere. Mena atuni alobi na Albert Muleka vanda bovanda kuna bosenga biloko byoso bobo. To vandi. Bolanda bien. Obalo baka pam. Sikoyo to sisi ko lia ya sisi ko ya babatu. O na zolo basi na komango na Facebook ezali. Bato batanga ka Facebook ya sita. Lelo so ke otangi ya kuna na kati ezali. Mais comme tu commis après-midi, mikolo na biso pusani, lelo na kokende na ngai, fo makamu mususu na sala, bino baleki. Boyo kaka yango, epesa bino courage. Atuni Albert Muleka boyeli ni. Abi voilà, na muta sita, azana problème. Abi singa parce que bisoto benga na toujours pas net ba so benga ba combattant tout ça camarade abi camarade oyeli nini na zana problème ya muta mundu mona tsedi parce que atini ngai alingi solution négocier ezala parce que le kula botindaki batu babandaki ko négocier bango batindaki gouverneur, ancien gouverneur André Kimuta. Na kansi yo zalaki kuna, bobaki ke gouverneur Kimuta yaki kuna pour négocier. Oui. Mais tango André Kimuta azongi na réunion ya conseil de sécurité, akeko lobani, mwana nse mazali boma, tout ce qu'on peut faire pour azolinga ba négociation te, to kangaye kaka il faut qu'on décide ba kangaye na makasi akufa te, ce n'est pas notre problème parce que na yebisi nyonso aligné koyoka siko tant gouverneur ki mbuta ke ko pesa rapport wana parce que général Olenga ye mbuta zala ke chef de mission ya opération wana na yende azoyi bisanga tant na yebise ke na yepo na makama mwana nseni atelemi général afukami comme azaki na tenita sonal mais mbuto wana zama kasi ya kokufa te
parce que la décision était prise dans le Conseil de sécurité mercredi non dernier chose là qui mercredi avant pour ça la fonga na zonga na solo d'abord na Joseph Kabila na président de la République. Joseph Kabila yebisaki ngai général type wana bola na maloba ya André Kimbuta te po bazakata muso ba conflit na bango entre bato bandulu na ba Congo. Ça c'est Kabila qui dit ça. Baluba wana na bato gatanga bazana conflit na bango. Pe na mona ka ba Congo na bato bandulu bazaka na conflit na bango. Est-ce que ça na cadre wana te boli msangai? Mais na lingité bossa la so finale yo général bossa la tout boluka monto ya mwana tsemi comme ça du moins ye akosa la tout à convaincre mwana tsemi pour que bateau bazako na bunker babi il faut négociation na limite bossa la ngai ndenge bossa ki makamuka mwana nsapo parce que bino musala na bino kaka bino ba congolais ko bomaka batu après tant boko boma batu e ko koma Rwanda wa e ko makabila pona mwana nsemi na limite suki na ye moko ekoya na mabele parce que mwana nsemi wana leki na ye aza camarade na ngai général olenga tuni ye nani o Joseph si tanto baka mutu moko bosalaka na ye te mulo musu abata ko ya ko yamba biso albina ye bien mais na mona ka ye biso te ngame boluka ye. Ça c'est Joseph Kabila. Assis ce qu'on peut sa biso di solo wana. Ce qu'on a tuni me balinga ba bomaye pona nini ngabe. Ah! Mutu na bino moko kuna kaka ya bundu dema yala bino ya mwana ntima ye ko yebisa biso ke kuna na bunkere wana banilukeza. Maintenant yo est-ce que yo samila na njamu ta pedekate na samila ka pe punte. Mais ce que je sais, mon ancien m'a pas dit que na bunker wana te. Ngalo bina ngame oui parce que tout le monde André Kimbuta kuna yeko yebisa biso oyo yebisa ki biso alors. Comme eza yonde muto yeko yebisa ngana na kopenga président siko. Atelemi ke kobenga Joseph Kabila. Ici tous en ali wana tala makamahera de voilà. Makamu nyonso oyo sita akosenga bino lobita mbokozala na reni. Asengi bino makamuni aye ngana bisime mon général normalement mon ensemi bako kanga yende no asa quand même député ce qui problème ezali mais boyebi azana mokonzi na ye mon ensemi azana mokonzi na ye parce que asalaka mon ensemi asalaka na parlement étant que député chef na ye ezali à cette époque là c'était je crois nana azalaki président parlement ozala je crois Minaku voilà ezaki Minaku soki Minaku bosali rapport atimi na commission de discipline ya parlement en ce moment là so bosamisi ye bomoni ye ke azana faute mais en ce moment là bolunguni d'abord immunité parlementaire na ye en ce moment là bokokanga ye comment bokoki kokanga un parlementaire boko vraiment bosamisi ye ah non mais parce que totini basoda moya kokotela bunker ezate tosali soki 26 jours kuna do tozokoka te amete yo yebisaka na Joseph Kabila ke comme ngai na ndimi ba responsabilité wana je vais tout faire pour que vieux anima kobima pour que bato bakufa kuna. Donc moi je pense que ezala biso je lance un appel na ba Congolais et surtout précisément na Benacom photo de la solidaire Baluba il était solidaire na Kisekedi Baluba bazalaki solidaire na Kisekedi mais Bakongo baza solidaire était na mwanantseni tozaka na leader moko wana oyo azokubangisa batu nyonso je dis batu nyonso ce n'est pas tout simplement Benacom mais ba Congolais même ba Mindele. Moi, j'ai fait quand même 8 ans, 10 ans président IDPS au Benelux. Je sais comment moi, je me babang a gagné. Moi, je me plus craint que même qui serait l'État moi, c'est un phénomène indicawan. Mais les blancs ne comprennent pas. Comment indiquer que le bêta est sali peu bon.
mais biso moko tozana mutu oyo azosala miracle tozondima tozokosoutenir vraiment ezali pasi vraiment mituna ya biso réponse ya mfumu vraiment et sengozali makasi na koyoka vraiment moi nostalgie oyo moi histoire parce que batu ebele vraiment oyo bakina balobake babungaka barumba na koyeba ba histoire ya boye te vraiment ezali kitoko mingi toyebaka ba histoire ya boye bino babe na Congo bolingi trahison bino babe na Congo bolingi kaka kofinga kozije ba n'importe quoi entre temps solution ya ngoyo tukoka kutrouver ya ngote kaka swama kanzi kila utukusola kinangewa luyambula mavanga makinangewa tala buloti swama minkila mieno mietikulu solula c'est dit la sagesse Congo donc babena comme vraiment botika vie ya kusala na kama babe quand ndenge mfumu alobi ke grand-mère azaki na ba difficulté aucun Congo oyo andimaki koya na secours et sauf que ye oyo achaki vie na en danger pour trouver la solution ezali une amende physique malgré le grand maître il est le maître spirituel il est un homme teinté de spiritualité mais qui soumina qui beve inti banandruze parce que la sagesse qu'on nous enseigne le corps ezali enveloppe ya esprit et l'esprit vit na kati ya corps et tel que avant corps ou esprit ça bien il faut corps ezala malamu et na yango donc bazali nti banandruze donc kinzambi et kilu yalu bila mosi yembeve nitu et quand grand-mère ezaki na ba difficulté ya nitu il est ba Congo ba pesa ki mu Congo et tala ba histoire auto yeba kiteme et grâce ya mfumu tozoko yeba ba histoire nyonso na alors mfumu en tout cas et batu ebele ba kizaka yo aja année et le koni ça ke batu ba penser que yo ozali aja année nini wana ezaka nini matondo mingi na lingi susu na pesa moi entre parenthèses susu tangu mwana nsema azalaki entre le ciel et terre et le ciel et la terre le ciel et la terre tangu abeni ngai ayebisi ngai mutasita situation naza nango soko olingaka vie na yo lunga na poto kuna yaka awa boya kosala ba démarche okenga na zongo maintenant nakanisi ba interview nyonso nasalaka hein parce que entre parenthèses soki Kabila boyaki kosoutenir Sadari na interview moko nasalaka na radio Congo nalobaki ke soki Kabila alingaki remplaçant na kati ya PPRD ou na kati ya biloko na bango ya FCC akoki kopona Shadari te nalobaki nini Shadari wana ntango ngai nazaki koluka Mama Lubolo mais c'est lui qui m'a facilité ya koyeba esika Mama Lubolo esika azali parce que ntango tozaki kokotisa banani bamikanda mpona solution ya grand-mère tokoki kokotisa na intérieur après ntango ya leki omonika soki mokonzi azoya awa babenganaka bato sikoyo ntango azoleka ngai namonaki ye te mais ye amoni ngai atindi basoda na ye baye kobenga ngai abi parce que Sadari wana aza membre cofondateur ya UDPS ntango asisi classe na ye na Lubumbashi wana nde akomaki membre ya UDPS na katanga Sadari seki basa maliba mutu alobaki na ye zonga mpa na bino na manima kuna okende koorganize UDPS Sadari mais comment cofondateur ya UDPS eloko nini aye kosala wana atindi basoda na ye nake na biro nayebisi non nazoluka mwasi ya mutamutu mwana nzela Sadari m'a donné des conseils Sadari abi mbuta lukula yo ozongi na parti na bino tikala fidèle na vie na biso wana na vie na yo wana parce que ngai sikoyo naza na nga kote
ya FCC eza maintenant mutu na mutu ayeba esika akoki koévoluer mais je vais vérifier azali wapi abengi Kalebe wala bino aza na anere nde maintenant bapesi ordre abanda kosokola babanda kotinda ye bilamba ou bien biloko ya kolia sadari là c'est sadari là. Est-ce que le rapport wana napesa mona monanse non parce que ce qui mokonzi atindi yo musala eloko komemela mokonzi solution ndenge osaleli yango etali ye te